Bonjour, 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 bonjour. Mbote, mbote, mbote. Mingi na bino nyonso to ba bolinga maman Elianit. Na pesi bino ba mbote, ba ebwe, ma vimpi. Moko wazima, est-ce que vous allez bien? Boni bino bandeko na nga, boni santé. Est-ce que boya malamu? Journée ezoleka ndeni, journée ezoleka bien. Wa bino mama Hélène, tout ça va. Tout va bien par la grâce de Dieu. Nzambe ya mawa azobatela kimia ezali. Et vous, de votre côté, c'est comment alors? Faites-moi savoir si vous allez bien. Nalinga mingi mpe koyeba bayeba ngai, hein. Baye balingaka ngai, baye basepela maman Eliane, tout so boya malamu esala ngai esengo koyeba ke oh là là, ma famille du cœur, bino baye botala ngai nabengaka bino ma famille du cœur parce que vous êtes ma deuxième famille. Wana na sepe na bino ma famille du cœur baza bien. Wana bino maman Eliane, tout, tout va bien par la grâce de Dieu. Ndenge tosola mwa moke bandeko na ngai, tosola mwa moke na bato batalaka ngai, bamama oyo botalaka ngai, bapapa oyo botalaka ngai, tosola mwa moke ngai na bino. Soki tokosolola ezali parce que eza na ndeko asengi ngai tosolola. Tosolola ngai na bino baye bolinga mama Eliane tu tosolola. Tosolola pourquoi? Parce que tant nazoba que vous êtes ma deuxième famille, vous êtes ma famille du cœur, eza déjà bolingo. Po boza abonné na Eliane Nitu TV, bolingaka maman Eliane, bosepelaka na maman Eliane, bosepelaka na makambo oyo maman Eliane asalaka. Bolingaka maman Eliane. Ngai pe nalingaka bino. Yango wana soki pe likambo ezali, ezalaka pe important tosolola biso nyonso ensemble. Ce n'est pas pour rien bandeko bayaka ki maman Eliane Nitu, mwa ata mosusu papa moko aye mama sala elubu boyo mwasi na ngai yekola. Omona pe mwasi moko maman Eliane Nitu eloko bo basalaka yango ndenge nini. Ce n'est pas pour rien parce que tobengami ke toza famille. Esika famille ezali, basani esika ba, ba, basika basani ezalaka, etutanaka kaka, hein? Basani etutanaka kaka. Yango tosolola boye bandeko na ngai. Lisolo na biso tobeta eza boye. Eza na jeune fille abengi ngai mpona tosolola, ayebisi ngai mama. Deuxième mama na biso na ye pa na oyo tosolola, omeka na kosolola likambo oyo mama. Est-ce que makambo kaka tobi soki ovandisi mwana ya ndeko na ndako na yo akomi mowumbu na yo? Soki ovandisi mwana ya semeki na yo na ndako akomi mowumbu, akomi esclave. Ah, mingi mingi toza mokili ya lelo, bato nyonso bazalaka yaki nasambelaka ye, nasambelaka. Nani yango atutaka tolo te kasambelaka? Nani atutaka susu tolo te? Bato nyonso kaka nasambelaka, nasambelaka. Momona bato boza kosambela, me bilembo na bino eza ya bakayen. Moto ozosambela oli oza na bilembo ya Abel, yo ozosambela mo oza na bilembo ya nani? Bilembo ya Kayen. Osambelaka ozala na bilembo ya Abel, mo oza na bilembo ya Kayen. Siko kotuta tola na osambelaka ya mosala nango eza nini? Mwana biso ya mwasi ayebisi ngai mama Eliane, naza awa na mboka poto mama, nazali boyebi bato ya ba nini ba DVD loterie nde babetaka DV loterie na Kinshasa kuna, babetaka ba DV loterie. Boyebi kaka makambo ya mwana nkazi, mwana ndeko, kosalisa mwana ndeko eza malamu, eza mabe te. Moto osalisi mwana ndeko no eza mabe te, eza bien. Eza na ndeko moko aseki DV loterie, atiaki mwana ya ndeko ne comme mwana na ye, jeune fille ya ndeko na ye ya mwasi, atie ke mwana na ye oyo aza nièce na ye, atie nièce na ye, atie mwasi na ye. DV loterie na bango esimbaki, e marché ndenge esimbaki, esali ke bakende États-Unis. Ndenge bakende États-Unis, bavandaka na États-Unis. Donc moto akoma maid bonne boy na kati ya ndako, ekoma nièce wana, moto akoma grâce, moto akoma boy na kati ya ndako. Makambo nyonso kaka ye moto asalaka, nyonso kaka ye moto asalaka, nyonso kaka ye moto asalaka. Mwasi ya noko asaki eloko te, mwasi ya noko asimbaki eloko te na kolamba. Ye akoma kaka mosala boye na boye, sala boye. Mwana alobi mama atanga nakendaka pe classe, oyebi ka makambo yango ndenge ezalaka, ozokende classe mpo bambula efo ekita te, boyoke DV loterie ndenge ezalaka kaka mama. En tout cas ndenge naza boye, je ne me retrouve pas, naza lokola esclave na kati ya ndako ya noko, naza mpenza esclave na kati ya ndako noko. Noko ntango bandeki kosala makambo na biso ya DV loterie, azwaki ngai nièce na ye, azwi mpe nièce ya mwasi na ye, parce que bazalaki déjà baza ba marié. Ndenge baza ba marié, azwi nièce na ye moko, azwi mpe na nièce ya mwasi na ye, esali ke baza na bana mibale. Oyo nazoloba noko aza noko te ya moke, aza mwana 30 ans, 30 ans te. Donc mwana oyo ayebisi nga makambo aza déjà na 25 ans, aza jeune femme ya 25 ans, jeune fille ya 25 ans. Mosala nyonso ya ndako alobi soki omoni traitement ndenge mwasi ya noko azotraite mwana ya ndeko na ye. Na ndenge azotraite ngai, parce que bazoki bana na bango mibale, banoko na mwasi na ye baboti te. Bon, ta lobi lobi bakobota, mais pour le moment baboti nanu te. Yango ata babandaki koya, mwasi na mobali bavandaki basololi, noko azwi nièce na ye, mwasi mpe azwi nièce na ye. Esaliki baza na bana mibale oyo bakendaki na bango, oyo bakende na makambo na bango, badevelotere na bango wana bana mibale. Alobi mama Eliane, soki omoni ndenge avivaka na mwana ndeko na ye na ndenge avivaka na nga, tozwaka na traitement moko te, atraitaka biso ndenge moko te. Ngai kiadi kibeni, kiadi kibeni, pasi kaka na pasi, okosala ndenge nini? Moyen kosala eza te. Na kosala ndenge nini mama Nitu? Okosala ndenge nini? Ozomona traitement mpenza injustice, beaucoup d'injustice, injustice ya makasi. Mosala nini kaka ngai, kolamba kaka ngai, kosala boye kaka ngai, ata ngai naza fatigue, tele mosala boye, tele mozongisa boye, tele mosala boye. Soki amoni noko asekisi yo, asala lokola apesi yo gentillesse. Soki toza biso moko, omona mpenza keko donc, eh? Donc nalingi yo te. Nakomi na niveau ya kosala nini? Nakima na ngai, ata nakende, nalongwa ata na eta oyo tozali, nakende ata na eta mosusu. Mais soki okimi mpe oza lie na bango mpona bato makambo ya mikanda, okosala ndenge nini? Nayebi biso situation na nga compliqué, mpasi mpenza mama Nitu. Yango wana nayebi tosola moke, bopesi nga raison. Likambo nalobaki ke moto soki azobokola mwana ya ndeko na mwasi, ndenge akolinga ye na ndenge moto alingaka mwana ndeko ya mobali ya ndenge moko te. Preuve andeke, tala oyo mama, ndenge ya traitement oyo azopesa na mwana ya semeki na ye na oyo ya mwana ndeko na ye eza ndenge moko te. Ce n'est pas du tout pareil. Hey, mama Nitu, naza na poto yango, me elengi ya poto yango mama Nitu eza te. Naosala sosi na nga makayabo, hein? Bino mo boyebi la providence alonga nzala. Mama Nitu akani moto akolamba. Ah. Bandeko, ozosambela me motema na yo ya Caïn. Moto soki ozosambela, il faut ozala na motema ya Abel, no ozala na motema ya Caïn. Yo ozosambela, oza na motema ya Caïn. E bandeko, ozosambela, oza na motema ya Caïn olie oza na motema ya Abel. Abi traitement eza ndenge moko te. Mama, nazosouffrir na kati ya ndako noko, na kosouffrir mama. Soki toloba makambo bomona kaka bato kaka bazoloba, bato bazoloba. Sikoyo tokoyoka mosali na Nzambe, moto oyo ateyaka, toyoka makambo nini alobi, tolanda. Place oyo basala yo mabe, kotinda mwana na yo te. Ndako oyo balukaki baboma yo, mwana na akota wana te. Moto asepelaka na yo te, akolinga bana na yo te. Kokende na hypocrisie te. Alingaka ngai te, akolinga mwana na ngai ndenge nini? Mama, makambo oyo basali yo, place wana nde otinda mwana? C'est dans la Bible. Place oyo basala yo mabe, kotinda mwana na yo te. Ndako oyo balukaki baboma yo, mwana na akota wana te. Moto asepelaka na yo te, akolinga bana na yo te. Kokende na hypocrisie te. Alingaka ngai te, akolinga mwana na ngai ndenge nini? Mama, makambo oyo basali yo, place wana nde otinda mwana? Voilà, sikoyo tokoloba nini awa? Ndenge tolobi, ndenge papa alobi awa, ndenge papa alobi boye, akosi te. Moto faut azala observateur, il faut otalaka, mpo soki omoni ndenge ndeko oyo ayini Grâce, ayini Grâce parce que elekesika alingaki mama na Grâce te. Mama na Grâce oyo aza semeki na ye, lokola alingaki ye te, moya elinga mpe mwana na ye eza te. Eza na bato babokola bana bandeko na bango, abokoli mwana semeki na ye mpe lokola mwana ndeko na ye, abokoli ye bien. Bazali, tolobi teke bato nyonso tu baza mabe, tolobi teke basemeki nyonso tu baza mabe, tolobi teke bandeko nyonso baza mabe te, ndenge wana te. Me ya mabe baza ebele. Na bateyi bakomi koloba, place oyo balingaka yo te, place oyo basepelaka na yo te, c'est biblique, kotinda mwana na yo kuna te. Yo moto ozoyoka nga, soki oyebiki yo na semeki boyokanaka te, soki okende moziki, ozwi bana, oketika pa semeki, adio ti mwana tie mwana mwa linzaka, boyokanaka na bino te. Bozalaka na bino bien te, akolinga bana na yo te. Moto soko ayini so na lopongo na bino nzete mwa kokoti eza wana, olinga nzete wana te, ate boti koko, kanisi olinga koko wana, okolinga na yango te, okolinga na kokoti wana te, okosepela na yo nango te. Deja olingaka nzete te, mo olinga mpe mbuma eza te. Mais toutefois, il faut kotika motema mabe. Pourquoi? Parce que lelo oyo mwana ozomona moins que rien, mwana ozomona ntina te, oyo ozomona ozonyokola, lobi ntango akobonga, lobi ntango akokoma moto, mama okokoma o oh, nde kutu ndenge aza wana, ngai nabokola ye, akipaka ngai te, akipaka mama na ye, akoma okipeka bapara na ye. Soki ngai nasola na mobali na ngai te, totya ye lokola mwana, totya ye na liste mpona toya na ye na poto, angaki ya poto, okokoma moto ya milelo, okomi kolelalela, mokobosana ke mabe ewutaki epai na yo. Oyebi soki ozovanda na motu na ndako na yo, soki bozovanda na motu na kati ya ndako, ozovanda na motu na ndako, ndenge obanda ovivre na motu wana, ndenge moto abanda otala ti bozovivre ndenge nini, bosekaka ndenge nini, boliaka ndenge nini, bomelaka ndenge nini, ozotraite ye ndenge nini. Ndenge mwana abiki, traitement oyo azwaka eza traitement moko ya injustice, eza mabe. Kotala mabe ya mama ya mwana oyo te, kotala mabe ya papa ya mwana oyo te. Soki ozwi mwana ya moninga, bokola ye. Soki ososepela kobokola, bokola ye malamu, vanda ne malamu. Eza na bato babokola mpe bana ya bato, bana ya bato basala bango bolamu, bana ya bato basala bango bien. Ezali bato babokola mpe bana ya bato. Eh, nga moto abokola nga, eh, mama kulutu na biso moto abokola ngai, nga moto abokola ngai, eh, mama leki na biso moto abokola ngai, papa kulutu na biso abokola ngai, me mwasi ya papa kulutu, eh, abandaki kosala nga boye, abandaki kosala nga boye. Toyebaka lobi te, ya lobi eza ya Nzambe. Lobi toyebaka te. Mwana ndeko no oyo ozobokola bien, oyebi te, eh? Soki lobi akobonga koleka mwana oyo oza koyina, oyebi te soki lobi ye moto akosalisa yo koleka mwana oyo oza koyina. Et puis soki oza na motu, oza na mwana ya motu, oza koyina ye, oza kolakisa koyina, oza kolakisa ke nalingaka yo te, eza kitoko te, eza malamu te. Soki ozolakisa deja motu ke yo nalingaka yo te, eza mabe mingi. Ce n'est pas bien, bandeko, ce n'est pas bien, eza bien te. Biso tokola na bamboka na biso kuna na Kongo na biso, mwana mosusu akenda, bato mosusu bakola mpa bavoisin, bato mosusu bakola epai ya bavoisin. Ozomona mpenza mokongo abokama na ndako baluba, boyebi mpe te, bayebisa bino mpe te ke oyo ndenge aza boye, aza camarade ya intel, aza camarade, bayebisa bino mpe te, boyebi mpe eloko moko te. Boyeba kaka cousin na bango, mais akote moko mokongo, cousine na bango akote mo moluba. Bamama ya biso bazalaka mpenza mitema mabe te, bakaka mitema malamu, bakobokola, bokoli oyo abokoli, oyo abokoli, tala ndako etonda bato. Mais génération oyo ekoma génération moko vraiment il faut koluka kochanger moke. Et surtout bato botama na baétiquette ya losambo, ngai nasambelaka, nasambelaka, ngai nakendaka église. La plupart ya bato batutaka tolo basambela, bakenda église mingimingi, nde basalaka mpe makambo ya mabe. Mais wana bozoyokisa Nzambe soni, eh? Boza koyokisa Nzambe soni, bozoyokisa Nzambe soni. Bible ebi faut différence eza na baoyo basambelaka na baoyo basambelaka te. Soki osambelaka, il faut ozala motema malamu. Soki oza motu moko osambelaka, il faut ozala motema malamu, faut ozala motema boboto, faut ozala motema bolingo. Bato batali mpenza, bamoni bilembo, bayabi te ye asambelaka. Mais soki oza kaka moto ye, bino boyola nde kutu atutaka te loka asambelaka, motema mabe eza na ye wana, kitoko te mpona koyokisa komona Nzambe soni bongo. Soki osambelaka, il faut bilembo emonanake moto asambelaka. Mais soki oza moto asambela, babaka eh, tika. Soki amoni bato ndenge azalaka gentil, bon, ozala ntango bato bakende, omona ndenge azalaka, ndenge akangaka elongi, ezela omona boye. Et puisque omona mwasi oyo Grâce oyo oza konyokola ti abengi nga na mpasi na motema, azoyoka mpasi, azoloba: "Mama Eliane, soki mpe na bino akima, nakozala nasali noko na nga mabe, mama na nga kosupporter yango te. Mama akoloba mpo na nini okimaki, noko na nga koloba mpo na nini okimaki, ekozala mabe. Yango nazovanda kame, nayebi te na kolongwa na situation oyo ndenge nini." Alobi: "Nayebi te na kobima na situation oyo ndenge nini." Mwa likambo ya kolamba ya bamama, likambo ya kolamba, soki ozolinga olakisa bana no kolamba te, ozokanisa kelkoi: "Nazovanda na bandeko, nazovanda na bana basemeki, bango nde basaka misala, bango nde lobi bakobonga." Bakobonga? Baoyo yo bakobonga te, bakoyeba misala te. Baoyo yo bakoyeba na bango kolamba te, o bakoyeba misala te. Parce que erreur wana nde tosalaka mingi. Bato mingi basalaka erreur wana. Omona kaka azotindaka: "Sala boye, sala boye." Naza ata ndeko moko, tosololi na ndeko moko, ayebisi nga, alobi abi e ngai ya na nga alingaka te moto atinda bana na ye. Soki boke pa na ye na ndako na ye, ata otindi mwana ne boye une fois, deux fois, abi atika mwana ko mwana lembi, zelanga mwana asalela yo. E Mwana na azobaka alembi ya mwana ya mwana moko ya moke te, mama mobimba ya 28 ans. Me yoka mama na ye ndenge aza koloba na leki abi ya tikanga mwana salela yo, ye alembi. Me kolemba yango asali mpe eloko moko te. Aza na vacances, aza na classe te, awuti classe te, eloko moko te, awuti mpe mosala te, me banda ntongo aza na ndako. Me yoka mama ere moko, biso bamama mpe tosaka nini? Tobebisaka. Oka otala ye alembi, tika ye alembi. Abi ngai aya na ngai alingaka te, otinda mwana na ye eh, malamu ye atelema asala, me mwana na ye asala te. Bizaleli nini wana? Bizaleli nini wana? Ba mingi basala ndenge wana, basuka mabe. A ozosala ke nazonyokola mwana, bana banyokolaka wana, oyo babokamaka na mpasi na motema, bango nde lobilobi bakomaka bato. Bandeko, tobongola mitema, totika bizaleli ya mabe, totika bizaleli mabe. Soki ozosala likambo mutu, soki osala likambo ke naosala boye mpo nazonyokola ye, nazonyonga ye, Nzambe azotala motema no, parce que Nzambe atalaka motema. Soki ozosala likambo bi nazonyonga ye, nazonyokola ye, nakosala boye, akomona. Yebake Nzambe azotala motema na yo. Intention nyonso moto asalaka nango likambo, Nzambe amonaka yango. Intention nyonso, nyonso, nyonso moto asalaka nango likambo, Nzambe amonaka. Intention nyonso moto asalaka nango likambo, Nzambe amonaka. Intention nyonso tu wana oyo moto asalaka nango likambo, Nzambe amonaka intention wana. Ntango ozosala likambo ke nazonyokola mwana oyo, akomona mwana aza na ntango akopema te. Ye kaka motu fa lamba, ye kaka motu fa sukola basani. Sukola basani, machine oyebi te kotia biloko ya machine boye ndenge eza wana, ekutaka cher. Sukola basani, kende boye, sala boye, zongisa boye. Oyo ayo otiki avandi wana, la reine de Saba, princesse, asa eloko te. Omoni onyokola ya moninga, mekebe mokili ebetaka bato fimbo. De toutes les façons, bana yango mpe nyonso te bauti mpe na libumu na yo te. Okomona oyo ozolengela makasi wana, lobi akobalukela yo, asalisi yo te. Oyo yo oza konyokola wana, lobi aza moto, ntango akolinga kosalisa yo, akanisi ka mabe nyonso osalaka ye, akanisi ka bapasi nyonso te omonisaka ye, abalusi kazaka, apesi yo mokongo, obandi kopesa témoignage mabe. Eh, tika mwana semeki na ngai wana, kutu basemeki nzela lisoko eselaka solo te. Mwana semeki na ngai wana, nabokola ye, ngamu nabokola ye, me lelo oyo banda abala akipaka ngai kutu te, ayaka su na ndako na ngai te. Mwana mabe, nabokola ye. Obokola ye, mobokolaki ye ndenge nini? Est-ce opesaki traitement malamu nde mama apesaka mwana traitement malamu? Obokolaki ye, oui, mobokolaki ye ndenge nini? Oyo oza kolengela omoi, alobilobi mpe asalisi yo te. Mokili eza compliqué. Kolinga kosala moninga mabe te, kolinga kosala bana ya baninga mabe te, eza malamu te. Ce n'est pas bien, ce n'est pas gentil, c'est méchant. Kolinga kosala bana ya baninga mabe te, hein? Eza malamu te kolinga konyokola mitema ya bana baninga te. Soki ozwi mutu mpo bokola ye, bokola ye na motema mosusu. Kobokola te, ata mobali no apropose ke tobokola mwana ndeko na nga, aloba te: nga motema na nango nakoka na kobokola mwana ndeko na yo te. Oyebisi ye vérité, obi te: papa, nga motema na nga nakoka na kobokola mwana ndeko na yo te. Comme ça ye moko oyebake mwasi na nga alingi na ye te. No kosala hypocrisie, kosala semblant. Hey, tozwa ye to epai ya mobali, ondimi hey, aya na ye nabokola na ngai ye te, aya nabokola ye. Nzoka nde ondimi mpo olengela libala, mpo obatela libala, mobali amona motu malamu. Nzoka motema olingi te, motema no mabe, eza nkoyi, eza ndoki, elingi nango te. Mais epai ya mobali ozosala neti oza mwasi malamu, bamona yo ozobokola mwana ya semeki na yo, oza mwasi malamu. Nzoka ce n'est pas ça. Au fond du cœur, au fond de toi, oza na esengo ya kobokola mwana wana te. Au fond de toi, ozolinga osaka mwana na kaka mabe. Na miso ya noko na ye, ozolakisaki oza moto malamu, ozobokola ye. Bato nyonso bozala bizaleli ya ndenge wana, il faut botika bizaleli wana. Eza bizaleli malamu te, eza bizaleli moko ya mabe. Bible ebiki: ton oui soit oui, ton non soit non. Soki oza na posa te, mobali no apropose ke mama ye nayangi tosala nini, tobokola mwana ndeko na ngai, aloba te: papa, nakoka te, nakoka nanga kobokola te, ndenge na ngai hypocrisie te, eh? Nakoka na ngai te. Akoboya na ye mpe yo te. Kasi soki biso mobali ke nakobokola mwana ndeko no te, nde mobali akoboya yo te, akoboya yo te, akorespecte kaka choix na yo. Aba ah, mwasi na ngai abi akoka na ye te, akorespecte choix na yo, akoboya na ye yo te. Ke osango na ndenge ya hypocrisie, amona yo mobali mwasi malamu, ce n'est pas bien. Bandeko, tosalanaka mabe te, tosalanaka mabe te. Oyo nakoloba na bino yango wana. Na bato nyonso banyokolaka bano bango babokolaka, Eza malamu te. Mbano na bino, lifuta na bino ezali, ce n'est pas bien. Bible elobi baloba mabe mpo na yo, me bakuta na mabe wana te. Ntango mwana aza kolela meme epai ya Nzambe, a Nzambe na ngai, tala nde bazosala nga, a Nzambe na ngai, tala nde baosala nga, na Nzambe baosala, Nzambe azoyoka. Mpo na lelo tosuki wana. Bongola motema na yo, Yesu akota kuna. Bongola motema na yo, Yesu akota kuna. Bongola motema na yo, Yesu akota kuna. Que Dieu vous bénisse. God bless you. Mungu anubariki. Tata Nzambe kalusaku muna Nzambe anubesheneni bana betu bonso bokamata ba bisous. Bonne journée, bye bye.